Mungungu ancien combattant kufi na âge ya 100 ans na commune ya Ngiri Ngiri nana mwadi Gelor Mbembe lokole. Akufi na âge ya 100 ans papa Mungu prénom na ye Bernard azali mutu ya secteur ya Ntselo territoire ya Madimba province ya Bakongo père ya 14 bana. Papa Mungu akufi na ye kasiboye bako azali ancien combattant à Bunda guerre ya 40 à 45 donc a serva drapeau congolais avec impact pays idéologie nzokande age oyo et belé bako makana yango litsusu te pamba te makambu mabele ki chance ya kokokisa 100 ans zate. Papa Mungungu asali misala kitoko na se ya mukili. Nzambe abateli etia kukisa age ya 100 ans. Tale lelo akufi na kimia. Kasi libota na eko sepela. Eko zana mawe makasi te pambate. Papa asali wa kukai kusala. Aboko libango kitoko. Tala! Ete ya yo elenge ya lelo po kufana ba age oyo. Ebongyo tambo la malamu. Surtout na kubanga nzambe. Baboti, mikolo. Pena kubanga biloko ya batu pambate.